la famille, partager biso ba maman, nino tozela rifa papa ba sala biso. Couple de tozali wana toyebi ke Nzambe na ba toujours ke Nzambe ne mutakela libala, satana kela ne libala te, satana ya kanika wana ponde na koya ko panza. Mais Nzambe yemo de mukela libala. Asale mo samba albike mo sa utika baboti au ke pamba ne ba koma eloko moko. Tambo komi eloko moko. Bokomelo ko moko so boza la ta eta na bina le kaka na ba ke mutu mo ko kiaza na ete. So tozali ko ya boye et nous ko ba te ke toza spécial non. Tozali ko ya kaka pona ko se soutenir les uns les autres. Au monde ki ezali ya malamu ozuna baka toujours que conseil bazwaka. Conseil so au monde ki ezali ya malamu o appliquer yango. Mais so mo ke conseil ezali na malamu te ko apoto implicite o sani ni oyoki no mais o tiango na kati ya nini o tiango na kati ya poubelle. Donc na komo la ngeza mimi pona baba ebinga te komo la ngeza mimi naza mama naza mariée naza mama bana 7 na fait présentement na mboka Angleterre donc vous avez dit sur Facebook na ngai kana na lobiki naza pe na page na ngai pe sobi baboni pona ki na Facebook normal naza na baboni belé so vous avez na volonté wana boki pe ko s'abonner na Facebook page na ngai ezali Mimi Mama 7 et vous avez pe esengo kuna pe mo ke na chaka ba vidéo na ngai pe kuna so mo baboni ba komi belé komi actif kuna pe na no sa pa ta mo pe dans le capitaine on sait comment ba live pe donc boke pe ko s'abonner na YouTube na ngai ezali wana na zape na Instagram na ngape na chaka mo ba story na ngape na chaka pe kuna boke ne pe ko s'abonner nzamba ko eba na ko pambola bino lelo na ba to ko lobela ke eloko ni biso ba mama to linga po na ebi ke ne ba papa bazana makamo ba mama ba linga ki mama ba sala biso pe ba mama pe to za na posa to za pe na posa besoin ke 8 ans na bali mobile na ngai naza kozwa nazozela naoza pe retour o mbala na osanini akoyeba na opesa ngai mama papa bazozela sani aozela pe retour o nini mama koyeba mama pa koyeba na osanini na ko mama pa koyeba na kusani na koyeba na kopesa e ya wana donc tozalaka toujours wana kati ya libala na bake soki bozali osali soki osali choix ya malamu omoni ke libala ni kozala ere napesaka toujours mingi baconseil na ba jeune garçon na biso ba jeune marié na ba jeune fille na biso o bani ko aspirer na mariage avant ça la choix na yo esengeli osani ma choix ne pas Nzambe soki osali kaka choix pour landi quand même so landi kitoko olandi so pour famille na bazala mbongo olandi po mbala za soki aza soki na ba nde tout monde lo ba jeune fille lelo donc ya ko ngana so mbala poza la ba muscle mobala za aze élégant mobala za mulai mobala za soki nde nini mais azo posa na ke mutu wana oyo aza ko lingana soki azali mopanzi na ete azali onzamba ponela ete tango yo kino kota kuna omoni ke ekozala affaire pour na yo donc ya on a pesa bango toujours conseil ba ki avant o s'engager ok ekota ndako ya libala senga volonté Nzambe mema choix na yo na maboko ya Nzambe tango omemi choix na maboko ya Nzambe Nzambe akoyeba na kodecevoir yo te soki moza sincère obi Nzambe na ina bala sikoyo na lingo pesa nga mwasi akozala aide yo pe mwasi olingi ozala posa ke mbala ya kobala yo Nzambe na lingi opesa nga mobali oyo akoyeba na kolinga ngai po libala ezali basé na amour. Merci pour la baquère Raymond, merci pour la baquère. Ozomona libala ezalaka basé na amour. Libala soki za on amour to moni ke ozomala to zomona ke mingi ba complain ngezali mobala sala ka boete moi ça sala ka boete pour la nini nyoso to na amour ezate mais soki amour ezali to se supporter les uns les autres. Yo ke ba ke o mbala nga ngaka boye moi sitanga sala ka boye mobala nga zongisa ka boye omoni ke bokoyeba na kofana plus so bote Nzambe na bino na kati ya mariage na bino au moins que mariage na bino osani ni ozana succès mais ceux qui Nzambe za centre ya mariage na bino te ceux qui Nzambe za base ya mariage te ndoko mona ke mariage bano zuko za balote lelo bozali boye donc lelo bozali boye lelo bosali boye mais tant bo bino mino so mi bale yo olingi mwasi na yo mbali pa lingi yo bozana bomoko en plus vous aussi Nzambe botie na kati ya centre mariage na bino omona ke boko umela ti mo boko mpe mikolo bomi bakoko na no ti mokoni Nzambe osala ke ay bana ko kabola bino emsu mbala ke liboso emsu mwasa ke liboso kaka nde sani ni ezalaka yango donc libala ndenge ezali wana ezali fo bino mbale mwasa mbali bozali ni bozala bomoko bozala koyokana ta bozala koyokana bozala koyokana nde bomona ke bosani ni bokende liboso na
premier point langa ezali ke eloko ni biso bamama tolingaka mpe na bino bapapa soki bozali na bokota bamama soki bozali na bokota bokoma mpe biloko nini bolingaka bapapa mosusu bakoma na chat wana mosusu bayebaka te ntango mosusu okokoma ake mama alobaki boye tikanga biloko nati nasalaka mwasi na ngai ti nasala nini nasalelaka mwasi na ngai premier mpe biso bamama tolingaka ezalaka nini tolingaka attention epai ya bapapa papa so ozopesa mwasi no attention ozomona ke mwasi akozala na esengo mwasi akosala nini mwasi akoseretrouve po ezala bamama misusu bareklamaka mobali na ngai apesaka ngai attention te mobali na ngai akipaka ngai te mobali na ngai azala kaka likolo mobali na ngai soki asafani internet wana ata donc akobouge te omona ete ata soki ngai nazali wana akomona eti azomona ngai te papa pesa mwasi no attention ntango ozomona yo soki opesi mwasi no attention te ozali wana mwasi yo opesaka mwasi no attention te soki ozozala soki mpona apesela mwasi no attention. Please, I want to know what language. Oh, I'm speaking English. Are you from? Are you speak English? Yeah, I'm from Congo. I speak English. So I speak Lingala. This is Lingala. It's my native language. It's Lingala. Ozomona. Biso lingala dini to lingala attention. Tant to fa nanda kuboye. Ozo pesa nga attention. Ozo pesa nga tana yo. Donc ozo kapima kamuna ba sina za na problème na fandisio chérie omoni na za likama kosola na yo fanda zala attentif pesa nga ita poza mbali msusu mwaso mwana mwasa akofandisa ye awo chérie na za mama webisa yo loba olingi nini nga azo masiko loba mbambangu non au moins que osani ya oso décourager déjà moninga déjà so au moins que moi ça yelo na dossier avec chérie na za na posa to solo la ou bien so au moins ozala tante ana moni que non ngoye bisanga boye naza na tante mbana msuna kina course na ngai to na ozonga course mbia soko osani ni oye bisanga yi likamoza na mobezo omoni ke moninga ozala mwa muteme ko kita mais yo mwa papa msumuna ka ta mwa sa zo baninga msu chérie naza likamuna to solola yo déjà so tellement déjà likamanga ezani la loba noki po nga za na programme na omoni ke yo zo pesa msusu ba makamuni ngo kende ozo pesa ngo valer ko likamwa sino yo asani ni azana ndako wana po munu ke mama basani basepelaka na ngote so omoni ke moi sanga so likambu so ke ozalera obe opesi jour avec la moins ke lokola na sala ka boye mais samedi lokola na sala ka te to bongisa bongo to fanda te bala ko solola na yo kama kamuno ngo ebisanga mo ke e ko sala mo se sengo mo so ma ke wi mbali nga pasa nini a considérer nga mais so ko mi ga ta wa dialogue mo sa nga peso msuma nga peso mo rapport mais yo kuno zaka ka presser so pesa attention te ozo pesa considération te mso za na première famille na bango mso za ki nouvelle la famille na bango anga ai biso ke chérie mso na zo ki téléphone kuna na Congo mso mama za boye papa za boye même si ay bisayo mbala msu yo ki opesa ma consolation chérie ça n'a pas problème te ko le kanango bon to ko kata solution mais yam su ne l'état ka yo so kate déjà lingala ki loba no ki ngana za na tante yo za na tante moi sina yo za na tante mais oza na tante ba camarade na yo oza na tante ma kamno msu no zo kata mais pour moi sina yo oza na tante mais oza na tante téléphone oza na tante ko ta internet oza na tante ko tala ba mina yo au monde que nous surtout la biso ba maman so papa osala la rango donc mais quand on a changer pesa moi sina autant to ngaka temps ta ozomona ke ozala mobali na mobali azali wana bozo solola bozo se partager au monde que maman ba sala nini ba sepela rango merci pour na ba ke bon partager vidéo pour ndeko mso ba pe occasion pe ya kokota ya koya na koyoka papa pesa maman moi sina yo temps yo zala na écoute moi sina yo so yo ki moi sina yo te on dit ko moi sina moi ça akine ko mama kamne pa mtu mususu loso to mama ba to ya ba divorce pour la nini pozo mala mususu azoma mama zoma ko zo pesa attention te tanso ta ya ko zo mwasi mwa mtu na ko pesa attention e komi ya ngali susu te boy na moni ke za malamu te premier poza ke papa pesa mwasi na attention considérez-moi sinon tant aza ko peso ba rapport aza ko fanto ke peso makambu fungola matoi zala motema ko recevoir ko sala kanda te zala tendre yoka elo oni moi sinanga linga sanini moi sinanga lingi asani aleka na ko yebisa ngai kwa msupe zali ke
pour moi si eloko songe pe papa to ngai moko pe moi ba surprise to que papa mingi basala rango ndetse mbala ngai basala rango ba surprise pe moi la nga mais o ka ba msusu nga ba to bana mbala na ngai ata kutu cadeau na mona kate ata kutu birthday na ngai ata kutu keko asomba kate ata kutu fleur asomba kate ata eza mona ke bona pesa malamu to ngai moi ba surprise o fandi pe boye so bo déjà la mariage déjà ok ba déjà ba kwa moi sina yo moi sina linga parfum boye moi sina linga même so linga moi couleur boye moi sina ok ba déjà moi sina yo bo faire déjà plus de 5 ans plus de 10 ans plus de 20 ans 25 ans 30 ans ok ba déjà ba kwa moi sina yo papa papa tout ça avec fort pour ça papa mingi pour appeler ça moi si aime sous cadeau et un peu moi difficile moi ça za moi sinayo so osomeli moi sino cadeau te nana osomeli sous cadeau attention que moi ça zoka mbongo poto business biso na Europe ozoka pe mbongo na yo misomela cadeau no moko non au moins na occasion ti boye ba net ba jour ba Mother's Day boye ya ba fête des mères eza jour anniversaire à moi sinayo papa pourquoi tu savais moi sino pe na restaurant aussi moi sino ketiki na restaurant moko ba Mother's Day boye osomeli moi sino moi fleur osomeli moi carte emso au monde osoma cadeau te emso cadeau na koela osepana ote otila ta na moi enveloppe au moins on y le moi sino boye eza l'occasion te mais moko obimi boye oyeli moi sino moi cadeau et ça la rappelle biso ba maman et ça ka ba maman ba papa papa so za bizarre opesa moi sino ba cadeau te yekola pe ko pesa tout ça na ba pays développé tu na ba poto to umeli to mona ba mindeni ba vivaka même suma chaque événement et les gars monsieur moi sina yo mona ga yewana to mona wana ba supermarché na ba frère ba wana na ba frère mais biso pe na so papa moi papa africain na moi monetima mo sonné la raté miso ba sina na le bité que nous ba sala raté mais miso ba sala mais o ba to sala raté ba papa to me un peu na ko se pe sa basi na biso po so ko se pe si moi sina yo te muta ko se pe sa moi sina zate ça va moi so ba surprise papa e mo ke po te to se bo sala raté mingi e mo ko sala to ko so mo ba congé wana o se pe si moi sina yo bo bimata la moi sina yo bo ke bo tamboli na bino bo baluki msumo la ko o msumo sala ka ozaka trop chargé musaleleki yamso bana makitongo ozongi te zate même kolo ezalaka off oko se sacrifier papa obe acheri na moi lelo penza tokola ndako te toki na kolata na restaurant boki na bino moi sina yo mo ki tambo ozonga boy e ozui pe ofutele repas na ye tambo ozonga mo ki osala mama c'est moment ko se détale pour biso mama tozaka trop chargé bana kolamka na tongo asimbi boy akiatiki bana na classe azongi aya lambi bana koganga beko simba te kosala boy te insini bozaka na ndako te bozaka tout le temps bozaka toujours na musala biso totika la kamso koganga tioki ne kolala ozoganga kaka mais amour ça a été moi sina pe na moni à travailler dire tika ta na msusu na sepelisa moi sinanga na bimisa moi sinanga banda akezwa mupepe na moi sanga travail mingi na moi pande na sali penza boy na sala ta moi saving na sumela ta moi eloko moko ya moi munene tana ko ele boy ko sala ko moi ko sala biso bien to nga ba surprise ba papa so ki papa sala ka mama surprise te mama zo mbongo te bala ba ke mbongo mobali ezalaka kelenge ata mama zo azoka ba million ata mama soka azoka combien maintenant azomona ki ayo papa ozopesa mo ba cadeau mike obima ko pesa mo ba cadeau au moins que maman a cause toujours ne sengo ya ko aider au moins a cause une bonne aide le lorsque to moins suba moi ba rébellion ba même so se rebelle pour azomona ke ya zo sala trop mais azomona retour te azomona retour papa zo pesa retour te azomona ke so maman susu baza pe ko sani pe moi ko nini ko se révolter ça la pas so ba surprise papa ezape moko biso ba maman to linga mo ba surprise oyelinga moi cadeau oyelinga moi fleur oyelinga moi enveloppe obimisi ngai ozomona ke nyoso esala ka bien ozopesa nga attention moko bimaki boye obe oza bien bona boy ozomona ke ko simba sima ba tâche oleki boye moi câlin osali boye ozomaka nyoso esaka biso ba mama esalaka biso bien kiyamso bana bozalaki na ndako bofandaki mwasi bana azalaki na cuisine azalaka ye moko yo ozana mpe na ndako wana donc on dirait kutu mwasi na ndako aza te
Moi si ye moko kozala so banda kitaki na cuisine kaka ye moko asala boy amata boy po kita tout na ta chérie na bando kité na se na kamini ozo sala o surveiller ta moi muke o ya to bosola ta moi 2 minutes 3 minutes na mona mana na sa mo kamba osala na kina ozonga sima non o tika ka moi si ye moko azobunda nango ti ya komisilisela alami pe wana ai pas servir lisusu kaka ni wana donc eza pinda bien te papa donc to me kapela ko sala moi effort pour la pimenter toujours ba mariage na biso toujours pimenté ba mariage eza toujours romantique ozomona mama kwa mike ndi yango esala ke ba mariage na biso eza toujours nini eza toujours romantique tant oza kopesa moi sino attention tant oza ko considérer moi sina yo oza kopesa moi sino moi ba cadeau mike ozomona ke nyonso to wana moi ça ko moi si soumission ko yango moko l'autre moi même souvent rebelle moi maman bazo se bazo mona ke biso bazo pesa mingi bazo mona retour te mais tant bazo mona ke yo lingi e penza na mutema moko lingi oza ko satisfaire na ba besoin na ozo mona ke soumission la ko to bela no amote et ozo na ko automatique ozo mona ke nyonso mama ko sa nini akoyeba na kosalela musu pesa li pe communication ko ya pela ko soana moi sina yo za kana ta ba camarade na ba phone ozaka na takaka na ba camarade na la phone na biso na ba famille na mais tant que ya moi sina yo merci pour la care na pour la like tant ya moi sina ozaka na communication moi sina to ba ke li ba les a basé na communication na dialogue ce qui dialogue ezaka na ba la tête ba les na ya kokufa maintenant bozo se dialoguer merci pour la care soki libala eza na dialogue te libala na ezali eza ya kokufa mariage ezali basé na dialogue yo oza koyeba pensa moninga mpe azoyeba pense na yo soko papa olinga ososa mwasi na yo te ozala kaka yo moko kaka na ndenge ba réseaux sociaux se bimeli biso boye oza kaka na biso na omona kuna tokoma na bandako atokemaka yango bana kuna baza na batelefone mama kuna aza na telefone papa mpe kuna aza na telefone ndako ekoti quiet ozomaka bandroidi ezomama mpe mabala ebele ezomama bafamille ebele dialogue eza te entre bapapa na bana eza te entre papa na mwasi na mama dialogue eza te tomeka mpe na kosala effort nde tozalaki biso ntango tozalaki bandroidi mpe ezalaki te tozosana système wana papa na mama ye moko bofali mpe botiki batelefone mpenza biso ndako soso tozosana mbalanga donc totiki batelefone totie na pembeni tosole makambo eza important tosona makambo eza important totie na bafone na pembeni ata bana mpe nayebisa bango soki eza neti na ntango ya dialogue il faut kotika na batelefone totia yango na pembeni tosole na la famille nanu donc toyebana te oyeba posa na oyo ezali nini posa moninga eza posa tozosola te entre biso bacouple na kati ya bacouple okoyeba pensa moninga te mbala biso moninga aza na likambo efande na motema yo loko olinga no dialogue te azobanga biso approche yo ayebisa yo biso mpe alinga mpe biso akoapproche yo osilikaka na yo kaka ozala kaka osilikasika omoi okomi kopesa moninga nini mwa kobanga ata aza na likambo asa nini aproche ayebisa mpe papa ayebisa mpe mama ayebisa yo to créer dialogue na mabala na biso nde tokomonaki harmonie ekozala nde tokomonaki ambiance ekozala papa zo ata osolaka na mwasi na yo obimaki okendaki okutana makambo ebele na mosala kuna biso bachef basalaki boye bakolege basalaki boye makambo ezaka ebele ya kosola na mokili oyo nakama bakupe biso nde basolaka te nakamwaka eputa makambo kosola ezaka ebele biso ntango bobandaka sika makambo biso nyonso tosalaka biso makambo bakartier vie wana boye omoke makambo akalakala bokomi kokundula mpona nini kaka botiaka ambiance ka boseki journée esa nini journée eleki papa zo ata kosolaka na mwasi na yo mpo so kosola na mwasi yo te mwasi akozala isole mwasi akobana kose sentir abana kose sentir akomi na low self esteem zota ofana za mwasi na yo fandisa ya wana bozi bafoni botie pembeni bozi tv bokangi mpe mso tv opesa minu distraction poso bozi tv bokangi mwaki boza concentré makambo bando yaka basije za kopimaka ezobimaka mais se boza na telefone yo kuna boosola kuna azali concentré na telefone aotala bamessage na ye yo ota bamessage yango ke dialogue eosa nini ekozala te totia communication na mabala na biso na bafoye na biso omoni ke mabala na biso ekozala nini ekozala na kimia zwa temps
ya kosala moi si na papa tout na ba question tout na journée le kainde papa msuma akuta musala boye atikaki mwasi akutuna ta journée le kainde nini botikala ka nini neso bada maki 6h akuzonga msu 18h ya saa ne tayet akutuna ta ndeni botikala kya msuma kepe musala pata test au tester ote msu pata kutufona kubenga ote banda kendaki akuzonga ka boye olamini pesanga au servir aller pour saluer pour sab masumo ke oza ko détruire bana papa biso mama to linga mutu fani ba to bosela so ba imo mozo simba oza ko sexa mo ke ba mama basani ni ba sepela ka bongo so ba koza ko solisa mwasi na ote ozala ka yo ngona kwena so ba no so kangama kiwana papa beke libana na yo oza ko détruire libana na yo moko donc tia communication na kati ya libala tia ambiance na kati ya libala mwasi a se sentir que oui mobile nga penza sa nini alinga kolinga mwasi zaka opese ba mbongo te kolinga mwasi zaka te ke osuki osale soki ndeni tanga zo mona ke ambiance atmosphère ezali azomona ke mobile nga zana ngote atia nga à l'aise asolisaka ngai babeta donc ozomona ke atia nga à l'aise yango biso tolinga biso bama tolinga biso yango wana to satana te ke opesa susu ba million so bani to azomona ka ozotia à l'aise communication ezali dialogue ezali retour ezali to nga feedback balobaka na anglais azomona ke feedback ezali au moins que maman akozala res pe au moins ka no kipe o bien yo so ko déclarer moi ça na kipe ngate moi ça na bona faut azomona ke yobo ozo négliger yo bozo monsieur madame souci sani ozo négliger communication c'est très important papa so remarquer que communication yo na moi sina weza susute yo zo mona ke soki baninga ba bengi ba master ba bengi ko seka mais moi sina ndako sekisa kaite moi sina ndako otuna ke ba question te wana ezali mabete wana pe biso ba mama to sepela kana to ninga ta bo fana ka pembe na biso na bo solo la mo bo beti mo mbata mo simi na moi suki mo simi na moi litoi mo pesi mo bezo mo nike et ça la biso ba mama et ça la biso ba mama bien wana ezaki pe nini ko ezaki na nini na ezaki na pona communication est très important attention est très important pesa moi sino attention complimenter moi si na ça le rappelle maman bien maman papa zali wana maman bonga maman sala suki maman la takito papa kuto etai na ngoyete a complimenter nde bala na français a complimenter moi si na été au moins am so ba boye ba master ba comme c'est ba wala so ba madame ola ti bien madame obimi bien thank you pour na like thank you mais yo mo kolo moi si moi ça lata moi ça bon manzoto wala pe ça nini et ça rappelle mama pe bien te papa so mo ke mkwana pa moi ça bimi kitoko moi ça za moi sina yo moi ça za moi sina so mo mkwana pa mama suko mama na sepe nango na wa ça go sukyo kitoko penza na sepe na modelo yo mama na sepe na sapato yo mama na sepe na bo o mo ke et ça va bien thank you pour na ba care merci pour na care vraiment au moins que ça et ça la bien mais moi ça bonga te papa pa na ezala kaka di bungu nde ba msuba ki ba na ko complimenter moi sina yo au moins ki papa ko sopa yo ba nous ko sopa yo complimenter ka moi sina papa ça la rappelle biso maman bien tant moi sina abimi kitoko complimenter en tout cas chez chéri le penza en tout cas na CP mani olati kitoko obimi kitoko osasu kino kitoko au moins ki ça rappelle biso bien mbaba msomo bana mwasi baboti be bana atam ko mogote a complimenter mwasi na ye complimenter ko sanjola exact bon so sanjoliete bat msto ba ko sanjola mama mso ba ko ma misu paipa mobala so bat mso ba so complimenter mama considérable pas agana ale e ko mi ko tambola mais so ba mona yo complimenter kana o salibo o sanjolie a salibo o mo ke ba makanse mabe o sani o za musika na ye complimenter moi sina o papa pesa moi sino ba petite carte ba petite geste boza ko sa pima comme ensemble moi ça zaliwana o nina ba toujours papa so lingi moi sina yo o za toujours pima na moi sina wana o za ko aider moi sino ba tâche mike oh chérie o lingi ni chérie bona chérie ta ba zo mona nyuso to na bo sa comme ensemble matisaka bolingo surtout dialogue na ko sa minote baba be matisaka bolingo ta bozo make bozo sola kaka yo ye na wa yo masolo mama pa ye na wa ye masolo bo seki lo biso o zo make bolingo
ezo matakaka ta bozaka ensemble bolingo esa nini ezo mataka ezo fulka kaka tu omona ki bango penza ba inséparable pona nini bozana bomoko bozana kimia makambo mwasa zozelepa na yo papa ozo salela ye omoni ki nyonso to osalela yo akozala problème te tout le monde a tel care na yo azo tel care na santé na yo azo tel care na bilamba na yo azo tel care na ndaku na yo azo tel care na ba na yo so azo mona ka oma retour ma so oma sanfiti na sani na sala boy maintenant so azo mona retour au monde qui est salaka bien moto nga pe o kepe boye obimaki mo ba test pe salaka bien o chéri I love you where uzo ke salaka pe mama pe bien papa mso pas te sota moi na ba te sota soni ou bien sota tabou na e barate papa Paul batala moi c'est que je t'aime maman na ba te sota soni na e barate papa ouais ça na ba kombote ba matsa ba kombo pa la mona na zo ba kombote na zo mona ba koseka na ba kombote papa soit la mino kilo pour la ça maman moi c'est que je t'aime ezala kilo est-ce que ba te so point ezala bon so ba zala reza puna car je t'aime makana na les sacré kuna na je pense makambo ba na lo ba vous comprendre je t'aime ezala kuna na les sacré mais na libana pour ba ta moi c'est ba ta chérie je t'aime ata na misa ba tu boy soni ata papa ça pas ata moi c'est moi busy boy na misa ba tu soni na ba te so ezala ni mais nous surtout on attend au bimaki boy au moins ça moi tant mbla au tenir moi care moi ba emoji pe comment na webele au moins moi ça moi na boy afoni ka foni boy amoni test na wala ta foni la kati boy amoni moi je t'aime amoni moi bisous amoni moi parole mon boy au moins il go sala bien go soulager ma chose à qui taille d'ailleurs au sala tant au tala comme au sala ni mon appel aller et puis c'est souffrance mususu nous ça va pas nous na ba ke nous so ba yekula na bango na sa mukilo to kula chaque jour papa so ko kata so ko bato na moi sinon je t'aime te yekola te papa ba tito ka pe ko na ngwe belebele ba coaching ba kuma ko coacher wana o kato o mo na pesa ngo zo fele ba mso ke ba coach mso ba singelo mbo ozo ko yekola esila wana ngote so mo ko zala mno kilo papa mais quand pe na ko s'habituer to stoko bija la mboka déjà tout ça la mboka o ezali évoluer je t'aime ma chérie je t'aime ma femme I love you my sweetie mo ba ko mo bien ngam sweetie ani o mo ke nyo so esa ka mama nini esa ka mama be to so la kape et puis ba papa bo sani bo o to so la kape la ba papa tant aux sala boye au moins que moi sina ozane sengo moi sina ozana kimia ba oui naza pe na mbali malamu mobala teka kier na ngai mobala donki mobala papa bana na ngai de chéri na ngai donc tout monde qui bon nous bonne jour mata toujours bon que Dieu des programmes de gloire en gloire avec notre Seigneur Jésus au monde qui a liba la bino et ba toujours qui est toujours de l'avant yo donc on a qui to partager comme mon que n'a qui RC pour ça déjà biso déjà 22e côté monsieur ba kunja ba 23e donc papa so la Davido na sima moi kamuna lobby eza na we belé mais na yo ba ka moi muke o eza na makambe belé o so ama tulinga keza na we belé wana mais na lobby ka moi muke o ça va ba surprise papa eza te muke wana ka tulinga te ya belé te to beza eza ya chaque jour te na mama ko kyoza na nkaka papa o ka ko bima boye ataka moi fleur o eli mama ta moi fleur ate à 5 livres ako sepela azuma fleur na azuma poti na ye acha na kati ya mai na ifandi wana o mede osala ba mesengo o maka ta boy ata ba underwear o ya ta moi ta moi sous-vêtement o sous ta moi sino o bi moi sanga linga ba marque nda wa linga ka ba sous-vêtement wa linga yango yo na sembela moi sino moke ozale sengo na ba birthday msusu boy o sai pe moi sino surprise ba pa msusu da msusu moi si ma birthday penza yango ata karatu moi so ozwa te ata cadeau ata kutu cadeau kutu kutu musika karatu kutu ya pamba ba pa msusu ba pesa raté ata ka keka pamba suma ata moi sina ke ba fu na ndako eza wana pesa malamu te papa so par exemple ko ya jour à moi sina yo donc c'est pas ça y est c'est pas ça moi sinon papa qui est à supermarket au sommele cake naie au sommele moi carte naie fait qui pour la bakia na ba like sommele moi cake naie au sommele moi carte naie au timo ba parole ya bolingo au moins e ko sala e bien attention ko pesi ba million te l'essentiel quand ensemble moi cake naie wana amoni kaka moi carte naie mama e ko sala mama bien mais jour anniversaire à moi sinon ko to ki para na ote
kuta so bosanga na ope moi c'est un souvent bazo rappeler daddy today is my birthday papa le anniversaire à maman yo kuto am so kuto ebi na ah papa to changer papa to me kampe na ko changer donc moi makambo ba mapsto linga yango wana na ko pise mo ba secret ba papa ceux qui yo sela ngo te sela moi sinayo azali moi sinayo bali moi sinayo yo mo linga ki wana soka za ba mikuwa na openza oyo linga ba sela yo donc c'est un peu moi sinayo po ba biki boza ba biki moi sinayo ba ko meloko moko I like the way you speak. You know you are dominated the service. Oh, thank you very much. Do you understand? Raymond, do you understand what I'm saying? Okay, thank you. Ozomona. Moi, ça, c'est au moins que si on a même mikuwa na yo, oyo zolinga ke, oyo kolinga ozala, yo un peu moins no kozala. Loba ke so aza mikuwa na ote, ou bien ceux qui azali numéro na ote, mais ceux pas numéro na openza. Ndenge yo nga kozala ndenge nga ko sape moi c'est pas on nous sape bon ndenge nga ko lia moi c'est pas ko lia ndengwa ndenge nga ke ozala moi c'est pas ozala ndengwa on nga te ke o bana ko même sous bana ko sala indifférence ozala te nyo surtout ezali basé na amour to le gampe na ko matisa ba amour na ba foyer na biso surtout communication dialogue to tchape nzambe na centre ya ba mariage na sunto ko bana ko na succès ceux qui nous ambazali te toki ko sa to mati to kiti o ma ke ibano saka ba apenda maintenant to placer to tien nzambe yesu masia za la centre ya libala na yo moi to bote ba moi ba compréhension kana ngo mais tant bo soso ba no o ezali a diable pe o panza moi ke bosani bosangani su mais ceux qui boza ke bo nzamba zali wana te ndo no ba désordre naneza osani mo na keli kameza ko ya muke allez et pandi pebino et comme si me petit na divorce et là le kamba obungsaka mais moi ke et ki ko ma divorce papa linga moi sinayo moi ça zali moi sinayo yo mono mtopona kie o mona ke wi azali mikuwa na ngai o mona zali misuna ngai nde yo mo linga kozala traiter moi sinayo ndengwana soko uzuka mo ba bloko miki na pesio ezala ngwe belé tu vas nous développer car ils ont belé ça là moi sur ba surprise pesa moi sur attention solo la kana moi sinayo linga moi sinayo testaka moi sinayo yo kaka pe moi sinayo moi so plus ba rapport fanda yo kaye kuzaga mto ganga te mtu ka ko silika te mo so munge ongo silika banza besunganga longa mo ko silika yo ndangina okanima kamini moi sinanga banza ba osunga yo ndamba osunga ofana ozi metinza pesa nga maîtrise na mweta moi sanga alinga soananga na za maîtrise te nkolo na sengo pesa nga maîtrise nzamba opesa maîtrise oyo kaka moi so za écoute ozaka na écoute ya nini ya moi sinayo omoni ke nous surtout na osani ni ezalaka bien les gens soupe nga pesa bambo ama to zela pas papa omona ke yo un papa o neti kama sexualité na yo soin moi sinayo o soin moi sino pendant la journée o o katela ke mangala metango ya koma na butu boy o se skiza ta kutute bala mo sani bani ko senga mwasi ke o na za na posa nayo o zoma ke nyo so tu pe wana pe ezaka bien te mais to ba ke rapport c'est so ezaka préparer to o mo ko oza na mudu wana o bisi mama yana mo kamba testo po so ozana mudu wana o tu po tester moi sina mama za na musala na moi temps na ozonga se préparer déjà parce que moi ça doit se préparer déjà pour ça moi ça se préparer te yo kuna so katele ke mangala ayeka ko yo ka boye o la mite pesa afuna ngala le na ba o mon ke e ko marcher te sexualité les arrange tout ça sexualité ça et moi que ça la préparer et aux à la mood bien donc il y a ça ni le capé bien mais ceux qui ont la mood bien te yo za la mood bien te moi c'est pas ça na balbarani mood des années azala imer baba so imer mu deza imer so azala ngoto so mo ki ekoleka kuna chambre makamalungu esani ekoleka te donc il faut ezala avec amiable il faut ezala avec compréhension pour ça avec ezala compréhension ezala amour ndo mo iboko jour ndo mbale mais ce qui eza pesa na ni compréhension ezala ki wana ye kuna aza rédité yo za rédit koto yo omoni ki vous avez atapé ba sexualité il faut sola ngope ya te maman weka moko su te kwa moninga susu aza donc non yango pe donc ki ba ma pa ba se la rappeler que
donc soki comme la tango wana pe eza pe na ndenge moko bien na ndenge ya brutalité comme tu eza oza ko abuser donc nous surtout wana ba papa il faut tout tchango na compte il faut tchango na compte moi si azali moi si na yo linga moi si na lobby sala moi si no ba surprise communiquer na moi si na yo aider moi si na yo soki bolingo ezali babi ke bolingo ekuvaka mititi ya masumu ebele tango lingi moi si na yo soki moi ça za épuisé yo tiki moi ça sali pendant toute la journée aye moka simba boy soki ko matin moi soki kola moi ça comme épuisé tema gangi bana balobi sie mingi akenda ka apenda yo siko sali no loko tuza oza na énergie na onyoso mais maman za na énergie te et comme la butu boy kuna aller sacré o na lingi yo siko soki moi ça comme na lembi et comme moi je suis à la kakaboy moi ça la kakabo moni ke papa tout ça nini to le kempe na kobomisa moi mukina zaki na ngo yango wana o eza conseil soki papa o moni ke eza conseil malamu ozui so ko sunga pe foyer na yo ozui po so o moni ko sunga no foyer na yo ah papa ça nini o tiango na poubelle mais o eza lika moi ba ide na yaki nango ko eba na ko sunga msu papa msu supo to za su ba jeune mari na su baso bala siko oza na expérience mingi te soki mo makambo ozosala mo makambo oyo ekoede mariage na yo soki ozotia makambo nyonso na pratique au moins ke ekoede mariage na yo eke toujours de progrès en progrès, de gloire en gloire et de victoire en victoire. Donc nalingi bino mingi nzambe aleka na opambola bandeko nyonso bazalaki awa. Merci mpona bakere na bino, merci mpona balike na bino, bopartage video na bapapa mosusu bayangi pipo bayangi mani bozali awa o bali sika mama makambo na lobi ekuki kosunga yo partager un peu yangi pipo mosusu ba jeune marié mosusu ba jeune couple mosusu bo partager et madame sio ko yebana ko baksata implice na kati ya vie na bino. Donc ceux qui n'ont pas na ko ba pe makambo ba mama balinga ba papa balinga biso ba mama o photo ça la pe ba papa ba zapere po papa mosusu ba papa mi bazo souffrir pe biso ba mama pe ba papa ni to ça la ka bango place maman ni kozala biso ba mama to komisa bango te wana pe na ko na ba quelques points biso mama mususu akina moi ignorance o sela ngo papa te mbala biso tango po koyoka pe o tiango pe na misala ekipe ko sauver pe mariage na yo papa pe na lobi pe awa soko mono sala kango te tiango pe en pratique mbala mususu pe ekipe ko sani ekipe ko sauver mariage na yo. Merci pour ba ndeko so bazala ki o ba ko pe ko tala video sima nzamba pambola bino bo partager video bo like video bo commenter bo tya pa commentaire ba msusu ba mama msusu ba papa msusu ba mama msusu bo tya pa commentaire masusu ba papa msusu ba ba sala ngo te a partir msusu pe a commentaire mutu msusu pa tipe ko za pe implice abani po sani bani pe ko sala ngo na lingi bino mingi to kutana mbala sima bo santé na ko s'abonner na chaîne nanga ya Mimi Kaka TV ya YouTube bo si s'abonner pe na page nanga Mama of 7 Mimi Kaka Mama of 7 nzamba opambola bino bo ke po s'abonner na groupe naza pe na Instagram nanga so bo betelanga pe tout et osala pe bien nzamba pambola bino tokutani mbala sima so nzamba batele bino na pesi bino kaka bye bye.